esengo za bisika nyonso bozwi libaku ya kolanda Mag FM ya mokolo lelo yango ebandi mbote na bino. Semaine outi kosile ezalaki marqué na actualité ya ndenge sélection esalemeli bino na Israël Kimasi. Plus de 700 personnalités, parmi lesquelles chef y a institution, y a république, député, sénateur, représentant, y a parti, regroupement politique, tous membres de l'Union sacrée de la nation. Se retrouve qui dans chapiteau, y a cité, y a Union africaine, week-end et l'équipe, plus précisément, mon collègue samedi 22 février 2025. Pour Nakoyoka, message Oyo Fumuye Kolo, République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, les garants de la nation, a Memilaki Bango face à la situation, il y a guerre d'agression rwandaise, na partie est, il y a République démocratique du Congo. Nyonso Bandaki nanu na prière, pe une minute de silence en mémoire, il y a victime, il y a guerre d'agression est, na mboka na biso République démocratique du Congo. Tangu Azwaki Maloba, président de la République, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton Mukantombolo d'Afrique, haute autorité, ya Union sacrée de la nation, a Bengaki Bango na prise de conscience collective face à l'agression rwandaise, pe bazala distraité, na bakoswa na ya pamba pamba, biswane la mwanza, oyo et zangatina. L'ennemi est debout, l'ennemi est actif. L'ennemi, ce n'est pas seulement celui que vous voyez. D'ailleurs, ce que vous voyez n'est que de l'agitation. On a pris quelques esprits faibles de nos compatriotes et on les a placés devant pour donner une illusion de quelque chose. Et je peux vous dire ici que cette illusion ne restera qu'illusion. Elle ne se transformera pas en réalité. Parce que nous n'allons pas perdre ce combat. Je l'ai dit depuis le début, croyez-moi, je le maintiens. Dans l'occasion, Mokonzi Amboka, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Fachi Beton Mukantombolo d'Afrique, a lancé qui vibrant appel à l'unité nationale, pe atalisaki ke tozali ko appartenir biso nyonso na mboka moko. République démocratique du Congo, Fumu Yaekolo, République démocratique du Congo, atalisaki lisusu ke RDC, ezali komene combat sur plusieurs fronts, à savoir diplomatique, politique et militaire. Sur le plan diplomatique, RDC a enregistré la victoire P et Sengeli, qu'on continue à fournir des forts rebellés pour narcotique à la vigilance P active. Sur le plan militaire, Mokonzi Amboka, commandant suprême de la force armée de la République démocratique du Congo, P à la police nationale congolaise, a rendu hommage à la forces armées loyalistes, P a réitéré qui volonté pour na monter armée moko d'élite, pays à quoi assurer prise en charge yaba hommes de troupes. Enfin, sur le plan politique, Fumuye Kolo République démocratique du Congo, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton a déploré qui silence ya classe politique congolaise face à l'agression na est de la République démocratique du Congo. En parlant na dialogue, président de la République a indiqué que atika toujours ba porte polele pour un dialogue moko constructif, dialogue moko responsable, permettant le développement de la République démocratique du Congo, car si dialogue moko te ya tchanana, Mokonzi a salué qui position actuelle de la communauté internationale face à l'agression rwandaise dans la République démocratique du Congo. Yo! Nani alingia teka terrain ya ILS na commune ya Selemba ou nani alingia boma avenir ya ba milliers de jeunes na commune ya Selemba ou tangu kaka ba jeune ba komisela kiye sango na matoyi soso ya mboka matembele ya simandaku ndenge bango moko babenga kaye l'honorable Maontwene Musilwei élu ya circonscription ya Selemba ou akomaki sur place na cadre ya vacances parlementaires na ye pour s'imprégner na situation oyo azalaki accompagné na ba jeune ebele bondi merangai kasi sur place constat ezalaki mabe après banquette sur terrain
Nzokande ezali divisionnaire ya urbanisme nde azali sima ya fausse manœuvre oyo pona koteka tere kaka moko oyo bajene ya Selemba ou batikala na yango pona kobeta football. Saisi na dossier honorable Maotwene Musilwei azalaki na bamo juste lelo po tozwi nouvelle moko ke eza na bato mo bakosala bamesirage ya terrain oyo bamorcele sa parti nsima kokota en contact na bourgmestre abi aza pourrier tozo avertir yo divisionnaire ya urbanisme bakasala ne lubiso Selemba eza na terrain moko jeunesse ya Selemba ekokufa te mpona yo tosengi yo otika makambo osala wana toza na bakasala na maboko soki otie motu makasi suspension ezezela ye j'ai dit. Hormis menace ya kote Kamanzoka nde la police oyo ezalaka wana bakomisa terrain oyo parking na bango mituka ekoma kotelema wa parti mosusu ekoma lokola garage moyen ba jeune babeta bale malamu eza lisusu te. Na sujet oyo honorable Maotwene atalisaki boye senga na bino la police na biso ya quartier je crois musala na bino eyebani pour protéger population na ba bien nango mais biloko oyo ba garage artisanal oyo tina kata terrain toza d'accord nango te tozosenga na bourgmestre on instruit ba service na major na yo bazwa disposition babimisa ba terrain ko ba mituka on a kata terrain pour que ba jeune na biso ba ko jouir calmement ba sepela ba beta foot na bango à l'aise. Olongwa wana élu ya Kinshasa plus précisément na circonscription ya Selemba ou honorable Maotwene akendaki ko assister famille moko oyo babungisaki mwana na bango après torture ya belement ya la police na sous-set moko oyo ezalaka na Kalunga awa tozali sikoyo na quartier Ngafani na commune ya Selemba sur place na famille honorable Maotwene Musilwei azwaki mwa ba explication ndenge événement elekaki ya mibale Christian mwana quartier kaka ya misatu Gaïtan ye na terre 10 après moko babengaki Gorine mususu lourd éclairant na bon lourd oya kangaki oya bomaki eza lourd na landaki na 30,000 nazwaki na ndako baboyi kozwa mbongo balobi ke aza teti na evite ki teti ngo ya nini poka ndenge ezaka soko kangi mwa mbalo sai mwa matata yango babaki aza teti na commandant na bango alobi bokote na kasho bote kaka ala na kaka na ye commandant na bango Tomisa commandant na bango sous-cette lusadis na likolo na Kalunga kasi lokola papa ya bana na casquette na ye ya mwana Selemba ou ya tongo honorable Maotwene akabolaki mawana famille atikelaki bango mwa eloko kaka ndenge ezalaka po esunga bango na periode oyo ya pasi kasi alakaki bango pe lisusu ke akolandela dossier oyo ti auteur ya meurtre oyo bakozala puni sévèrement ndenge mibeko bongisi azaki nouvelle ya kama ekomelaki bino nde namonaki soki atiki bino boye ezala malamu te malgré boccupation ebele toza nango na bibankuka ata nango masuka namona bino nayeba ndekaki ndenge nini bandaki ndenge nini po lelo leki na biso akoma na niveau ya mort epuis démarche bosali eza ndenge nini osuki nango wapi otutala ndenge nini tokoakompanye bino na démarche yango afin ke baautere ya mbeba wana bakozala identifié basibile rigueur à loi et puis mwana na biso kakuna malamu. En quelques mots, ba membre ya famille batalisaki pe boye mona sepeli mingi na oyo ya sali pote na monike ya solo azali pona bazangi azali pe pona nyonso
en tout cas nasepeli mpenza po te nazokomitungisa tokosala nini nga mwana mwasi nakita na mata nazozwa solution te mais kwa ya kopesanga solution nzambe apambula ya bakisa oyo ezangi abakisa mayele oyo ezangi likolo na ye tokokontinue kaka kovote ye tokokontinue kaka mpona oyo asali te mais tokokontinue kaka nzambe asala mpona ye. Ah oui, ya kosamba eza te boye nde ezalaka papa azalaka nde boye yango na komini ya Selembao baloba osimbeli bango maotone seke osimbi population ya Selembao mobimba mariage oyo entre maotone na population ya Selembao ezali ya libela yake yo. Contrairement na ba oyo elobamaki lobi eleki après ba trouble esalamaki na Institut supérieur des techniques appliquées ISTA en sigle ke ba étudiant ba kufi tikana yebisa bino ke ezali luvunu bilan esali état ya ba dégâts matériels ebelo ebebi pe 3 étudiants oyo bazali blessés pe pris en charge na ndenge sengeli. Ministre enseignement supérieur pe universitaire professeur Marie-Thérèse Nsombo a effectué qui descend moko sur place lobby eleki pour na ko palper du doigt ba réalité ya dossier oyo. Abandaki nanu na ko constater ba dégâts matériels o esalamaki na kati ya ista ndenge kaka bozali komona boye. Parce que jusque là il y a les frais c'est toujours comme c'est de l'année passée. Il n'y a pas eu là où le comité de gestion a fixé les frais pour que les étudiants puissent revendiquer, alors que jusque-là, c'est toujours le même frais comme celle qu'on a payé l'année passée qui est maintenue jusque-là. Donc ce qui se dit sur les réseaux sociaux, ce sont des fausses informations. Et d'ailleurs, ceux qui sont en train de relater n'ont pas été autistes sur le terrain, qui n'ont pas pu interroger les autorités académiques, ni moins les autorités de la coordination estudiantine pour savoir un peu plus de ce qui s'est passé. Na simande inde ministre ya esu akendaki ko rendre visite na betidio misatu oyo bazalaki blessé pe prise en charge na ba différentes cliniques bisika wapi bazali interné. Oui, l'étudiant est bel et bien arrivé à l'hôpital, amené par les gens qui l'ont aidé. Il est bien arrivé, jusque-là il est stable. Dès son admission, nous avons vu que nous étions devant une urgence chirurgicale. On l'a vite amené au bloc où il est transfusé et bien pris en charge. Il est stable là. À ce que moi je sache, on n'a pas eu de mort chez nous. On a reçu le seul étudiant qui est maintenant au bloc opératoire. Merci. Merci. Il s'appelle Eshima. Il y a un stop sensitif là, juste au niveau de la cheville. Arrivé au niveau du pied, la plante du pied, surtout le dos, demi-orteil sanguin. Il y a vraiment une boche de mouvement. On ne sait pas trop si c'est la compression liée au saignement ou bien si c'est le nerf qui a été opéré par la balle. Donc l'urgence maintenant c'est d'aller ouvrir, de faire un barrage et de déstabiliser la fracture avec un fixateur. Ministre Yaesu asengaki na étudiant base à la vigilance. Peba se laisser faire na manipulation y a ennemi. J'ai commencé par l'ISTA. J'ai eu contact avec le médecin directeur du camp Kokolo. On a déplacé l'étudiant qui était au camp Kokolo. Je viens de voir celui de universitaire, la référence. Et il est en salle d'op. Il y a un autre qui est la clinique Alliance. Il y a eu une bagarre des étudiants de l'ISTA avec les inciviques. Je vais dire inciviques parce que ce n'est pas ce qui a été dit sur les réseaux. Ce sont des inciviques qui sont allés provoquer les étudiants de l'ISTA. Alors je vais demander à la communauté universitaire de ne pas prêter flanc à l'ennemi et surtout d'être disciplinés parce que là ce sont des provocations pour pousser les étudiants à la révolte et je leur demande d'être vraiment calmes. La semaine passée j'ai proposé au conseil la réforme de la police universitaire et ce qui sera fait. Je demande encore aux étudiants de rester vraiment unis et de ne pas trahir le Congo. Pour un rappel, ministre Yaesu, professeur Marie-Thérèse Nsombo a présenté qui na conseil des ministres projet moko pour la réforme ya police universitaire au moment oyo mboka na biso République démocratique du Congo ils allaient agresser na Rwanda pour na ko éviter l'infiltration nyonso. Yeke yo.
vraiment pas. Makambu oyo bozali kolanda sikoyo esali pasi na mitema ya ba parents na ndenge ya kosakana te. Video oyo ekomi viral na ba réseaux sociaux esika wapi na école moko awa na ville province ya Kinshasa. Professeur azali konyokola bana na ndenge ya kosakana te, bakanja kutu akosa po abetama boye te. Imagine ke ezala mwana na yo tala nanu video oyo netikaka bozalaki. Je te jure. T'es maman belle. C'est le temps que nous oui, moi, on le bas français, il incite les enfants au lingala. Et Seigneur Jésus. Pourquoi je me sens pas bien? Mais il est haut talent pénal. Tala! Banoko, tata, maman, bisika nyonso, bozwami, soki boyebi, esika, ekol oyezali, tope boyebi, professeur oyo, boko melabiso na numéro ezali affiché, to dénoncer elongo acte oyo ezali kosala pasi tala ndenge azali kokamola mwana ya batu kingo ata kutu na service national kuna na kanya makasese basalaka bango boyete botala lisusu. Maman belle, c'est le temps que nous oui, moi on le bas français, il incite les enfants au professeur oyo, prof oyo, tolaki yo ke okozwama kalate. Ah, ngaye. Izalata mwana nanga Martin Bakole akosa. Vous comprendre. Yeke yo. Non! Tambola na mokili omona makambu mwana mwasi oyo bozali komona babengaka ye Patricia Mputu alias Big Mama. Ndenge bozali komona Big Mama boye azali moko parmi ba criminel oyo banyokola population ya ville province ya Kinshasa na kobotolaka bango mituka pe bayelaka ye po yende ateka yango lisusu après avoir kotrafike yango koloba mingi mbanga pasi boyoka bino moko Big Mama neti bozalaki. John bayaka nango baye batekeninga bapesinga na teka. John aza criminel to moyibi. Aza criminel. Criminel oyeba kaza criminel. Oyebi kaza criminel. Oyebi. Oyebi te que John a criminel. Nayebi baza criminel. Oyebi te que fils a criminel. Nayebi. Nayebi. So aza bomba ki ba miyibi. Bon, bon Seda, oyebi te criminel. Seda. Sada. Sada. Bango boso ba rolo bake baza ba miyibi. Mais des doyo kwa ki ba ko. Omo ki ma kila lu boche ba kanga bango pona ni. Ah, na benga ni pa ba tekela ba biki ba kangi ba tu ba ko tekela so nini bituka. Ah ben. Sponi. Ya yeba nini ke ba kangi bango. Ya yebite. Ba benga ka ye deja. Bon sikoyo ba plaque oyo yebe chapo. Ba plaque oyo dozwi na ndako no na plafond. Ba plaque na ozo sangisa ozo mouiller ba plaque. Ozo plaque au kati au mélanger. Ma plaque au bon mango puis nanda bon mango. Nicolas plafond. Bon mango bi. Nicolas plafond. Nicolas plafond. Siko nani asaka mélange ba plaque au nanda kuna. Ngam na la ki ye aki akati to sa so. Ola nani? Mwana songa boy. Nzokande Big Mama a forma pe mwana na ye Jordan oyo akoma spécialiste na kotrafike ba plaque d'immatriculation. Yo comment on Ganda Nzate Jordan. Na la seconde ba mélanger la plaque. Ma Patricia. Yo mto comme ingénieur. Alaki senga ndi basalaka. Mais yo comme ingénieur. Oui. Yo est mécanique. Mécanique, côté mécanique na yebi oyo moi ya likolo mais ya kati o panza moto na yebite. Mais comme tout chauffeur, moi dépannage, moi nini bo na yebi. Et bongo tango bazongelaki lisusu Big Mama boyoka ba révélation ya somo. Il a combien de véhicules? Na o kimaki biso ke na Lubumbashi. Oyebi yango? Na yebi. Oyebi? To ke na Lubumbashi kima banani? Kakima ibino. Kima biso ha? Ka grand nombre mituka wana avo kima biso na oyo. Ikosa combien de véhicules? Ba 12.
Autant réformation. Autant rater baboke bemena nzela botele mutu kotala ngo te. Atalaka. Oyebi ke banani bazwa mitu ka wana. Bataka belé. Ebele pesa bakombo bango ebele bazaka. Oh ngala bazaka pesa o ba. Pesa bakombo na bango nyoso. Nani? Sada nani fils Valérie pour la Rosa, Valérie Danan. Valérie, alors on va la kala. Asa comme ça ni. Asa muyibi. Muyibi ndenga nini tanga comme on est bien. Criminel. Criminel ayi bana nini? Mituka. Asi mali na maboko. Asi mali na muna maboko na ye. Munduki. Ala soda. Ala soda. Valérie mususu. Obi. Valérie. Valérie, Sada, Gino, John, Maman Koulouto, Mikolo Azanani. En tout cas, félicitations Nabelément. Il y a la police nationale congolaise, Bosali Moussala Kitoko Oyo Wapi, avec un pacte paix, idéologie. Ah, Kinshasa Makambo, Big Mama. Sonia. Bomo Alouf. Patrick. Alouf nani? Alouf. Alouf. Oh Louf voilà camarade na to zani na Louf. Camarade na ndenge nini? Alinganga. Alinganga yo. Alinganga yo. Oza mobile na ndako mobile mso alinganga yo. Hein? Kadi za msu voyage alidanga ko msabizo. Cour pénale internationale ezali impliqué activement na situation moko oyo ezali kodate banda 2004 na République démocratique du Congo. Reçu lobi eleki na cité ya Union africaine na mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, procureur général ya CPI Karim Khan asoulignaki yango ba population ya République démocratique du Congo bazali na droit ya loi na protection ya mibeko pe na justice ndenge etalisi procureur général. A rappelaki ke asignaki protocole d'accord moko na République démocratique du Congo na 2023, accord précisant que président de la République andimaki ke conférence internationale moko et salama na mois d'avril prochain awa na Kinshasa. Présent n'entretien oyo professeur Taylor Lubanga atalisaki boye. Nous avons convenu avec le bureau du procureur depuis le mois de juin 2023 de mettre en place une conférence internationale qui sera chargée d'examiner les causes de la crise sécuritaire du pays, les causes des drames humanitaires, mais également l'instabilité que nous vivons depuis des années dans la partie orientale de notre pays. Voilà pourquoi cette conférence connaîtra la participation de plusieurs hauts cadres du monde pour pouvoir cogiter sur des solutions. L'une des solutions, c'est la mise en place d'une cour pénale spéciale qui va prendre en charge les auteurs des crimes qui n'ont pas été jugés par la Cour pénale internationale ou encore moins par les juges nationaux. Il va être question à l'occasion de cette conférence d'examiner les voies et moyens de l'instauration de cette Cour pénale spéciale pour le Congo et que nous attendons de tous nos vœux pour finalement arriver à une approche holistique et globale qui prendra en charge à la fois les crimes de la CPI et ceux qui seront commis ici, mais qui vont être jugés par un mécanisme mixte, c'est-à-dire le mécanisme constitué des experts de la CPI, donc le juge de la CPI et les juges nationaux qui seront sélectionnés sur base d'un critérium connu de moralité et de compétences, de manière à lutter durablement contre l'impunité des crimes les plus graves. Ba seigneur de guerre nyonso ba milice na ba parti songolo pakala bisika nyonso bozwami na République démocratique du Congo et sengeli boye ba ke RDC ezali koluka ba moyen pour na partenariat moko ya sika na CPI pour souci ya procureur général ya CPI ezali ke République démocratique du Congo ezala na futur moko ya kitoko pe asukisaki pona kolobake sikoyo ekomi tangu ya baction. Yake yo. Lors ya match moko palpitant na stade des Martyrs de la Pentecôte lobi eleki soit mokolo ya jeudi 27 février na cadre ya poursuite ya championnat national ya football, association sportive Vita Club a kokakite ko s'imposer liboso ya New Jack. C'est Boudiga qui va travailler. Oh là là, c'était bien tenté.
Na première période, New Jack a défendu avec courage jusqu'à ce que Ayaki Kofungu la marque sur coup franc na entremise ya Wantete. Wantete! On ne peut jamais étouffer un talent. Chancel Wantete, cet avant-centre, un très bon tireur. Vous avez bien prévenu que Wantete allait faire du mal et il s'excuse auprès de supporters. Il récidive comme sous les couleurs de l'Océan Renaissance du Congo et cet après-midi c'est face avec l'Eb et maintenant sous les couleurs de son club formateur New Jack, il marque ce but somptueux sur coup franc et là ce coup franc pour tromper le gardien Ouedraogo. 1-0, score à la pause. Le club qui s'expose à chaque fois. C'est la pause. Na seconde période, ASV Club a intensifié fort. P. Bazouaki récompense na 80e minute de jeu. Donc Mamadou Sek, la patte de Mamadou Sek qui casse à Wamba. Oh là là. Et ça termine finalement dans cette cage. Après cette passe trouvée en profondeur par Mamadou Sek. Et c'est ballon piqué qui touche le poteau. Mais c'est Mokanga qui a propulsé ce ballon. Si, puisque la balle n'avait pas franchi la ligne de but. C'est Mokanga qui reprend cette clairvoyance de Mamadou Sek pour trouver Kikassa. Et ce ballon piqué qui touche le poteau. Un but partout, score final. Grâce à résultat Oyo, V-Club Atikali na 3e position, il y a classement partiel avec 23 points. Juste Nassimaya Football Club, les Aigles du Congo, Oyazali Kokonte, 25 points. Autre résultat, il y a Mokolo, il y a Lobi Eleki. CS Don Bosco a dominaki IS Chinkunku na score, il y a 2 buts à brosse. OC Renaissance du Congo a Salaki, jeu égal na Ange Vert, 2 buts partout. Lubumbashi Sport a gagnaki 1-0 Liboso ya AS Malolé. P enfin Maniema Union a gagnaki 1-0 Liboso ya Football Club les Aigles du Congo. Yo. Et on s'arrête là, un but partout entre Vita Club et New Jack. Depuis accentuation, il y a des conflits armés dans l'Est de la République démocratique du Congo. Prélats catholiques et protestants, multiplié par rencontres auprès il y a certains chefs d'État. À l'instar, il y a la République démocratique du Congo, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, il y a Paul Kagame, P. il y a William Ruto. Envie ya Koluka, solution moko il y a sorti des crises. Lobieleki, il y a la tour, il y a président il y a République du Congo, son Excellence Denis Sassou Nguesso pona koyamba délégation, oye kumbamaki na secrétaire général il y a Senko, Monseigneur Donatien Cholet, P. Révérend Eric Nsimba, secrétaire général ya SCC, Oyo Bayaki ko sollicité implication ya makasi ya président congolais Denis Sassou Nguesso oyo azali une expérience ya makasi pona oyo etali ba résolution ya ba conflit awa na continent africain pour une rencontre moko na au sommet entre président ya République démocratique du Congo son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et président rwandais Paul Kagame po na kosilisa libela conflit Oyo Nanzela ya dialogue. Il s'agit d'une initiative de la paix prise par les deux églises. Et le président Denis Sassou Nguesso a une expérience incontestable. Il est la plaque tournante de la réconciliation en Libye. Il a joué un grand rôle dans le conflit en RCA avec le Seleka. Et en ce qui concerne notre pays, il a toujours été présent dans les grands moments où les Congolais se retrouvaient ensemble pour rechercher la paix. Vous vous souviendrez que dans le cadre de l'accord de Sun City, celui qui était le médiateur, le président Massiri, se ressourçait auprès de lui. En ce qui concerne le dialogue qu'on a eu à la cité de l'OIA, piloté par Eden Kodio, c'est tous les dimanches que Eden Kodio venait se ressourcer ici. Donc c'est une grande référence pour notre pays et nous sommes venus justement demander son implication pour qu'il nous accompagne dans l'exécution de cette initiative que nous lui avons expliquée.
Et il a trouvé l'initiative très louable et il a donné des sages conseils qui intéressera qui de droit, et vraiment c'est la sagesse que nous avons tirée ici. Notre étape ici à Brazzaville consacre justement la nécessité que nous accordons au vivre ensemble en tant que valeur fondamentale, puisque la question ou les problèmes qui sévissent au Congo ne touchent pas que les Congolais. Vous savez que nous partageons les frontières, nous partageons également des communautés qui sont d'un côté et de l'autre, et c'est tout à fait normal que lorsque les deux processus de Luanda et de Nairobi sont aujourd'hui fusionnés, que nous regardions également au cœur de l'Afrique centrale, et donc c'est ce qui nous a conduit ici à Brazzaville pour attendre l'implication personnelle du président Denis Sassou Nguesso. Nous avons ici été enrichis, nous avons été bénis parce que nous avons suivi de sages conseils et nous estimons qu'à notre retour, nous pouvons beaucoup contribuer avec ces éléments de sagesse. Sans doute, Esengeli Boyeba qui est délégation composée n'a pas représentant l'église catholique et protestante na République démocratique du Congo, babimi na Congo Brazzaville na espoir ya ko bénéficier na plein soutien ya président de la République du Congo, son excellence Denis Sassou Nguesso. Yeke yo. Agitation ezalaki makasi mokolo ya lelo na avenue Révolution tozali awa na quartier Kingabwa na commune ya Limete esika wapi bomoni batu batondi ebele boye baye kotala po ba service ya sécurité batie maboko na mwana mobali moko oyo azalaki suspect pe azali ko apparaître lokola infiltré moko ya Rwanda awa na Kinshasa. Population eyaki mobondo na ndenge ya kosakana te na susi kaka keba livre ye bango basala ye soki pe boudin soki pe lituma toyebi te. Heureusement pour Naye, a bénéficié qui toutefois d'encadrement, il y a bel élément, il y a la police nationale congolaise, oyo bazwa kiye, pe bakumba kiye, bisika et longobani, pour na ko identifier ye. Quelques minutes après, Yewana ba libéré ye, azongi lisusu na même quartier, abandi na yo kotambola, na bana bazali kolande na sima, bazali kobenga ye Rwandais. Toboyi te lisu likolo ya lisu na période oyo tozali agressé na Rwanda kasi bandeko na ngai banoko bokeba mokolo mususu bokoya kobomisa mutu angani pamba o nalobaki te yake yo. Chers amoureux du championnat national Illiko Kaché Ligue 1, nous sommes au stade des Martyrs pour ce choc entre l'Académique Club Rongex et le Daring Club Motema Pembe. Ezalaki défaite moko ya mabe pona baimanie lobi eleki na stade des Martyrs de la Pentecôte na cadre ya poursuite ya phase retour ya format classique ya groupe B ya championnat d'élite congolais Illiko Kaché Ligue 1. Daring Club Motema Pembe a s'incliné liboso ya Académique Club Rangers na score ya 4-1. Et un très bon coup franc pour les académiciens.
Nyonso ebaskilaki na première période lorsque Mfuki Kilala a fongolaki score na 19e minute de jeu. Alors Kuba qui a deux options, il préfère jouer directement. Et oui, l'ouverture du score. Les drapeaux ne s'est pas levé. C'était très bien joué de la part de Kuba et Gide. C'est coup franc magistralement exécuté qui a mis en difficulté les gardiens du Daring Club à Motema Pembe. Et puis ses coéquipiers ont bien suivi l'action jusqu'au bout. AC Rangers a doublaki mise avant la pause, soit na 43e minute de jeu grâce à Kuba et Gide. Kuba et Gide. Le centre des Kuba. Et ces centres terminent donc entre les perches, précisément. 2-0, score à la pause. C'est la mi-temps. Na seconde période, Molia Liozazia ayaki ko inscrire doublé na ye na 62e minute de jeu. Centre des Waka, il y a Molia, il prend son temps. Molia Liozazia qui n'a pas trop réfléchi et fixe donc les gardiens. Kadima Hugo, le 3e but de Rangers. Quelle belle action de toute beauté. Rangers est supérieur au Club à Motema Pembe sur tout le plan cet après-midi. Peli Soussou na 66e minute de jeu. On voit ce but, la passe éclatante de Wakabo Fafakia à Molia Liozazia. Daring Club Motema Pembe a qui marqué bi honneur, unique bi naye sur penalty, transformé na Bingi Bello na barre de jeu. Grâce à victoire Oyo, AC Rangers ça s'est positionné na 3e place. Il y a classement partiel, il y a groupe B avec 24 points. Puis Daring Club Motema Pembe a tirali na 8e place avec 16 points. Yo! Nina Silarate, magasin de Mokola comme na souka, merci pour la confiance et fidélité. Vous savez là qui na ba image je ça merci na Israël qui m'a su azalaki na sima caméra montage azalaki signé Francis Peta régie finale les azalaki assuré na Issa Makanzu pe Gelor Muya. Ngai na bino tukutani Mokola dobi.